Omoni et na tango ba komi basi ya mabala basi balongwa na côté matériel bazonga ndenge société traditionnelle les années société bokoko na bisezanaki moi si ko sala mobali ko sala tozo sala pona ba génération future tozo sala pona lobby tozo sala pona télévision te oyo kufaka nango tozo sala pona kiti te oyo kufaka nango omoni mais les lots batubake plus na ba matériel ba bosani ndenge société ko eko tambola alors les lots propagation ba maladie sexuellement transmissible. Et ça, la terreur pour nous. C'est parce que la société est monogame, alors qu'en réalité, la société est polygame. Donc, ça, la polygamie, c'est. Même le pasteur a tellement de choses à faire. Quand on a pas si on a des mabés, quand on a quatre églises, on a plus de 40. Il y a un problème, le pasteur. Oui. Mais bah tout ça qu'on renforce dit et ça bangote. Si on a besoin de pasteur akimi ya basi moko bazate. Na le bien. Oyo monité ko ya ko témoigner le awati. Osomona parce que le plus profond ya secret za mo tema mutu. Omoni yo ko ya ko bateke oyo biso azala kabu ya sakabu. Ti. Osomona ngapona na la kisake société polygamique inde société ezali malamu parce que okoyo ba ko tiela mbanda no poisson ti. Justement parce que bobé bisi souci. Ba yeba ni penza mobali abali bango mais comme pe donc tu vundu ko so wana ko wele la biloko nani akotika la na biloko nani akosala boye yango wana kaka esa kaka problème susu te esa problème ya matériel. Sikayo za na bango boni. Nga za na bango misato. Eh? Soko yena bosangani okomona na kumba kabango. Sika ukabwana kandenge nini okei na nengwa oyo zongi na mama oyo okei boyo ukabwana kandenge nini pe bango bazotike lo tan soki ngai na kotika tante na lo bien omoni justement egoisme baye ko wana na bipo na seki soki obandi ko kende na ba makambo na ukabola ka bango ndenge nini okende kendenge nini wane komi obandi ko kende te tunanga na vanda na bango ndenge nini na bisa oke bazo vandela na complémentarité. Yozo représenté di Kambouboué, yozo représenté di Kambouboué, yozo représenté di Kambouboué. Moutouna moutaïbi na rôle na yaza ko joué, ou yaza li pona ba mafouta, yaza pona ba mafouta, ou yaza pona ba nzinga. Kaki bondumba na binomi bali bosangisi ko boza na basi ebele ko osa sorti ko komo luka o poligami eza malamu, zoka kaki ndumba na yondo ozo bomba. Na lobi eh. Moutou ya sali officiel. Okobenga yik ndumba siko na pesu exemple moko mobali azana basi misato tomine tomitano basi wana mitano bazaka na mobali na bango wana moko yebisanga basi wana baza ben fidèle ou bien baza fidèle basi bana ba fidèle mo banda ben fidèle manano siko basi wana mitano bayebani ke toza bambanda na kata libala na biso na mobali na biso moko mobali siko yo en dehors ya bango mitano to moto baba ki site aza na banjoli lo pembeni te aza fidèle ou bien aza infidèle na basi na na la chiste ou benga mwasa ndo bana deni mibala ndo bana deni bino bomona ka infidélité ezali kaka na kokende kozwa soit mwasi mususu to mobali mususu mais soko yiba kambongo ya mobali na kati ya ndako oza femme infidèle. Ce qui est au mobali na yote, bovanda kana mobali note po bo bongisa avenir na bino lobby. Fidélité linko lobani. Ce qui le lobby lobby fidélité au chef, respect notable. Donc ba notable wana ba komisi ko ba makangu ya chef. Non. Fidélité linko lobba ko se conformer na makanisi ya mutu. C'est ça la fidélité. Donc na katya ndaku okoki ko lobanga na bimakate nga na mibali pembeni te. Moza moi c'est infidèle aussi longtemps auto satate maye ko tambusa ndako na bino
et parmi ba makambo na ngone komi sata mibadi pe mususu na posa soit okende aya kindo zo mwasi mususu soit bolokola bana bazali bozala kaka wana yo mutu pasi akeko zo mwasi mususu donc faut bo bandela nanu liboso avant bo banda ko condamner il faut bo réorganiser pe bo rééduquer la jeunesse na où yetali mabala parce que bana bazo kende mabala na ba film ndenge batalaki akeyi ya ibika ka libale ezali chambre na mbeto ma yebite ke libala ezali nyonso omoni mobali ko kanisa te so mobali ayebisi oke ningwa tala kento oza kitoko eh? Na sepeli na yolobi alingi yo fo bosala difference entre kolula na kolinga mwasi mususu ko bala eza kitoko mais siko tango bizali le komi mabena ndako dego lobby divorce omoni yango sikoyo parce que mwasi azalaki prepare te. Donc avant de condamner, le connaissons beaucoup condamné tout ça la nini, besoin de ça rééducation y a libala, mobile y a ba responsabilité naie. Parce que même libala yo basala kake, atiki mama banana ndaku na bananzala. Y a bandi ko s'occuper na moi sur mibale. Non, c'est condamnable. O bandi ko teki sabilo ko ndaku a liboso pour lo kende ko leisa moi sur mibale. Te ezala kate. Mosi aliboso azaya ya na banzi kutukulu tulutumba aimba kalo yembo moko na nengwa mbili ya bel ba imba yi na tango na biso bombande zalaki eloko alokumu ya esengo mundela ya détruire société na biso wana société we zalaki malamu si kayo lingi ka tozonga na société na biso akala ndana zo linga ngo parce que za société moko basi 20 oui parce que eko boma pe excès à sexualité parce que bato bayebite bakanisa kake soki ozana basi ebele eza kindumba te tobande ko mana suka omoni mobali mobali te azovanda na basi naye aza ko organiser société ya lobby mabali ebele boyebi eza monogamique tata balika mwasi moko abotika bana naye na mwasi pe kaka moko ba progresser na bango pété parce que moi si na yemoko mobali ba yebina bango te do makambo eza ebele sengeli boyeko la ndenge nini bana na bino bakozala malamu lobby ndenge nini société kozala malamu lobby bozo pesa mibali yoso... mituma kasite te mibali nazolo ba bien okoki jamais kokende kolinga moi si mosusu makasi koleka mama bana mais mama bana fo ba bongisa donc moni bolingo sepela mobali esika nyonso akendeke il faut kanisaka yo mwasi na ndako esika nyonso azali il faut kanisaka yo na opeso ndakisa ba mama mususu bango moko batindiki mibali na libanda mobali na la muka 5h aliaka 6h ya lingane kolia malewa te fala na 6h wana me mama lobi ngana la mukila ko 5h wana ko mbuti bon tata sikoyo à cause l'obligé à kendeke na nzala kuna siku esika kendeka beti lisolo wana ke ya kanzala mama moko azawana nga pena soki bongo nga mobali na nga jamais pasi ayo kinini yo sio tiki vide abandiko sala lobi malewa tata komi alia na ndako ta kende kolia kuna mabongise liye monganza kuna bien matendo ya yoni ale sima nango yo na ndako komi nini ote kisi waneza kisi basale liye kisi te tobongi sabiza le libiso banso osomona d'ailleurs ceci na le solo oyo nebike ba mame bele mususu ba sepedi o na ba sepedi pou waza ba deuxième bureau baza te deuxième femme bureau te mama ya mibale to mama ya misato makamba ba bureau za la ki kindumba deuxième république deuxième femme ay mama ya mibale mama ba za ye eza opinion na ye te ya mobongisi molakisi nzela parce que na toye poto bongisa osomona émission na to bongisa kati eka tozo bongisa société za très malade donc basi ya liboso baza le dike yo mwasi ya mibale ozo ya libala wana za kulutu na yo mba mususu ya zo bota te mbala mususu ezane loko moko esali ke po yo ya donc okoki koya te mbala moko obando cha mituna bino nde bochaka wana te osomona wana za yaya ozo ya epai na ye il faut omibongisa yaya yambo malamu yopo ya epi bino mibali botika bakintwekila wana ebikintwekila
To bongi sa société. Mm. En tout cas, mon salamounene, mon salamounene, mon tango bakoko, to salamou makasi. Donc l'État, place à interpeller l'État, banabasi ba komi sans valeur, ba télémine ba koya ba barabala, na ba boulevard, avant-hier, na zo de kana komi na selemba, na zala ki très touché, na komo na ba jeune fille, ba télémine ba molili, ba zo zela mibali, donc banabasi ba komi lokola, donc nebite biloko. L'État a organisé, a réorganisé société. Bana basio baso kende ko telemaka na ba coin. Ça fait la honte. Ils ont ça la Sony. Parce que Nathalie Bango, bilenge basi kitoko, mais d'autres baké, basambu sinzoto. Alors ceux qui ont la société, ils ont la malam, ils ont la bano fobazo à Bango, baké ma bala, baké ko vanda na ma bala. Avant de libala, moi si ami balé, yami satu, yami ne, yami tano, yami toba, azande moi si libala. Valeur ne yangoana. Moi, je suis à Bala. Même si je suis 15e, je suis à Bala. Je suis à Bala. Je suis à Bala. Je suis à Bala. Je suis à Bongisi. C'est ça. Donc, 15e femme. Habite ma bureau, tu es 15e femme. Oui. Maton Domingue est à Koussou, na Botolio Maloba. Au Koboto Langaye, moi, seconde, na régie, bako bakisa. Oye, bi, na pe sabino, exemple, mokoka ya société, on dengue bozolo bana, que société très malade, très malade. Moni lelo bana basi ba telengani me bana basi ba telengani wana l'état siko face à l'effort po ba longwana na ko telengana wana po ba kota siko na mabala et po ba kota na mabala ifoni mibe kwa l'état ozomona lelo bozomona kaka kindumba basakani libana basi ba komika kaka biloko lokola boye ezali interpellation jeunesse bolongo lela bango ba film nyos pornographique ndenge bolakisela kabango ango wana. Et bon, c'est pelaté, bon, yo kakaba tchel. Yo mwana mwasi ba benga yo tchel. Yo ba tele makana ba kwen ba ninja. Non, yo pe sa valeur te. Siko, même mo bali ako bala mwasi na ina nda kwa bali e bien. Me le mwasi atale na ba kamaradi, bo yo ka. Le mwasi supe yo zalaka pe kondor. Le mwasi po zalaka tchel. Mweni ke yo sala bien te, mwasi azali trésor. Oyo akobote la société. Parce qu'il faut bien que bana bazwa que éducation di bosse bandi na mama. Donc il faut préparer maman wana très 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 bien. Première nani éducatrice ya nani ya nani ya bana. Donc monitrice ya bana ezali mama. Donc moteyi wa yambo premier professeur ya bana. Donc il faut bosala. Donc bobongisa mama. Donc bolongola ina balabala. Alors bobongisela ye société. Na mangomba oyo ekoma ko moi c'est ami balé. Boma libala poeza libala na yote c'est grave tala bana babwaka mina balabala matondo ya kusuna ko benga oli susu poto kota lisolongo malamu na bozindo poto koti pena bozindo te ponga na pena eboki ya mitune ali ebele kasi ngonga na biso e sali keto ko manasuka ya yakusu to kutani naona emission ekoya tukukota pena na lisolo ango malamu bali mba benga biso bako benga biso na nimero oyo ezana se wana pasi bazo mona oyo nimero ezali wana nde yango bako benge na biso comme ça likambo ango pona ezali kotia mwa mobulu bayi ekolo bayi bazi biso na suka tolobela ki likambo etali poligami na poliandri mais tokoti pena na poliandri te talati na nini tokobengisa ye lisusu po ete ye tolobela yango ngonga na biso si ekoki. Eve, premier polyandre. Tu as besoin de te comme dans la souka. Tu as malam de te faire un abîme à Mikolo. Et Koya. Maintenant.
oyo pati yemo moyindo aza na pati yemo aza kondima pati yete oyo pati yemo soki obeki koloba ngo ebakiki ye na basango